Awa pondu nanga pondu nanga ebeli waw pondu evimbi alalalalalala pondu evimbi je vous jure michou hey mama nanga e le goût de ça pondu ekoti mbisi ya mai ekoti mbisi ya mai ta basolo basolo ezaliawa ekoti mbisi ya mai pondo yo ekoti mbisi ya kokauka yele yele apres na suka nango toyo kotia pichar otalaka bino molegu de sa pondo na biso ebeli totiaki na mbisi na nguba na biso na huile mai au moins si qu'on est sali et je l'accent même pas qu'on a sali pondo na huile hein et l'accent dirait ma foutu en bille là pour t'en des sali et l'accent dirait na lambi na ma foutu en bille là et un système kaka mais na lambi na huile système kaka na salaka mbisi yele pour nous na bisu ebeli pondo na loso hein na loso pondo na biso na loso mama mia basolo na ti aubergine na ti courgette na ti solo hein ya na piment na biso na kati somo awa tozosala sala poisson fumé nazotokisa yango après wana nakalingi yango voilà awa loso na biso déjà naosala omoi nde dimi moko moko ri parfumé loso na biso déjà kala te kala te tolia pondu déjà tokose nzunga etondi a eza de maboki ya pondu de maboki ya pondo donc voilà yokago hey qui close qui close pondo na biso ya loso donc tozia kaka pour le fumer na biso kande ezotoka boye soki elembi misusu nango parce que poso nango ezala makasi soki elembi allez na zui na bwakeli yango huile na bwaki su matungulu mosusu esili tobaloli baloli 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 yango na paprika na bwaki ale tolie voilà ezanga mama Kiklos ndeko na bino Kiki Kiambu nde na ngai juste na présenté bino pondu nanga nasalaki live mai bato ya live bakotaki bamona inde na bandaki du début jusqu'à la fin e alors nayangi kaka kolakisa kaka finition ya pondu na biso na ndenge mpe naosala polio filme nanga loso nanga mpe kuna esebeli donc kala mingi te tozolia bisou à vous bisou.